Ah, yango Héritier vraiment azoluka polémique. To rando na banani, tolanda video oyo. Boso nanu, monsieur le chanteur, po ezala mutu mobali nanga Héritier komelelanga mai kuna te, eza te oyo nzembo moko katikati omeli nzembo. Israel mutu yanga leti na komela mai te. Omona ntango nakokota mpena nde nakobandelela makambo pour comprendre. Eza makambo oyemba. Donc naoya nanu, monsieur le chanteur, na kati mpe il faut obikanga na uta Wenge, faut topanza nteke. C'est-à-dire kobina makasi. Tokobina, tokoyemba, tokobina, mais mingimingi tokoyemba nano. Eloko mosusu awa eza Paris, loboko ya main noire okataki wana eza na saki ya nani? Mponga aza kosela nabaki wata okata la main noire. Toyebi kobeteki République nzembo. Voilà, merci beaucoup tonton Bravo pour la vidéo. Héritier vraiment azoluka rando na banani. Voilà. Tout d'abord na nakoki kobanda déjà kopesa bino bambote. J'espère que boza bien na bandako, bino bato bandaka biso, bomesana kolanda biso. Nga aza moko ya bino, la Queen dit Micène. Voilà, chers abonnés, abonnez-vous, likez, commentez. Lelo Héritier azoluka pena rando na banani. Héritier azoluka rando na banani. Pour dire la vérité, déjà pour commencer, biso toyebi ke baspirites barebele te. Là, faut qu'on se le dise, baspirites bakoma plus de 40 te. Baspirites baramuki. Lelo na monde ya musique, toyebi ke na bafan, moto aleki bagaulois na bawarrior baza te. Moto aleki bagaulois na bawarrior baza te. Dernièrement toti omona video ya Héritier Watanabe ndenge auti kocréer polémique moko boye na bagaulois, mais ça crée des problèmes. Bagaulois bafinge, bagaulois balobi et esali même pata basemaine. Lelo susu tomoni Héritier Watanabe aye koloba makambo ya mai. Faut tozala clair, makambo ya mai wana kaka azolobela makambo ya mai, c'est directement azolobela bawara, azolobela Fally Ipupa. Lelo faut baartiste boyebaka eloko oyo, faut boyebaka yango très bien. Miziki na bino ezalaka kaka bafani nde mutu bafani na bino nde kaka nde bayokaka yango te. Là, il faut boyeba, okozala warrior, mais quand même mpe ozalaka na mpona bino bafani tu baka na ba deuxième choix. Fani to aka deuxième choix. Omona fani moko baza warrior, mais quand même ayokaka ne mpe Fabregas maestro, akozala ne mpe gaulois, mais ayokaka ne mpe Héritier Watanabe. So sikoyo lelo oye ocréer barando epa bato oyo baza ebele, parce que bagaulois baza ebele, bawara mpe baza ebele. Siko dis-moi, na la scène musicale okobeta papa, pour ton information, peut ozoyeba te, oyebi ke musique wana oke koreprésenter Afrique et puis particulièrement nous les Congolais, oke koreprésenter biso na Europe. Sikoyo ntango oyeba, oyebi ke yo omela mai te, okoyemba. Tout d'abord nanu oyebi ke Stade des Martyrs na yo esimbaka te. Poani ozalaka mpe kaka na Israel na papa Sango, olobaka ekosimba, ekosala boye, ekosala, mais en fin de compte omona esimba te, malgré tozonga mpona koyeba ke omoni mbula ebetaka et puis ezalaki jour ya fête. Non, esimbaka nde te. Pour vous dire que okosala no tembe, bien sûr, mais il faut sala yango avec intelligent, parce que moko bake tu fais la musique intelligent, faut posala yango intelligemment. Et en plus, il faut pesa mpe position, papa, faut pesa position. Lelo bawana babwana nde basili makambo ya musique. So wana ogaulois te, pesa ta bawara plutôt chance. Ofingi bagaulois, baye balobeli yo, oyo komi makambo mosusu ya mai. Papa, yo makambo eyindela yo kaka boye. Tomona mpe ala nini na Stade des Martyrs, Ferre Gola apekisaka yo, alobi: "Héritier Watanabe, yo oza petit na nga." Omoni master na nga na Fally Ipupa, ti siko makambo nde ezalaka na Stade des Martyrs, kobeta Stade des Martyrs te te na mutu na tembe. Tomona sort bakosimba te, ti oyotika na komba Piaka Nabe. Siko oza mpe na concert moko eza bon, toyo bango eza historique, parce que concert ya monene ezobeta na Europe, yango la scène musicale. Siko lelo oye ozofinga bawarrior na bango, lokosi bango trouble, je peux dire, tandis que baspirites baka bango ebele te. Faut toyebaka vérité, pardon, bozalaka na bino ebele te. Papa, pesa position, pesa position. Ofinga batakambo, etikaka na bataka pour que bataka basoutenir. Parce que lelo oyebisanga, dans quelques jours awa, la scène musicale ayo ofingi bagaulois na bawarrior, nani oya concert na yo? Cette fois-ci tobona biso makambo explication, on n'a pas besoin d'explication na yo. Oyo esimbaki te parce que mbula ebetaki, oyo esimbaki te parce que jour ya nini, oyo ya Noël, jour ya fête, baparent basepena bana ozwi da visa. Héritier Wata kosa noxa moto na tembe, visa da ezwi biso tu toyebi. Visa ozwi, bamise tout baza complet, promotion mpe esalami ya dégâts. Tomoni mpe na Paris déjà barépétition déjà ya dégâts. Cette fois-ci okopesa explication epai ya nani mpo emokleya baproblème? Obanda makambo no bien, na suka ekoma susu oyo omoni boye, oyo omoni boye. Conseil kaka na bapesa, il faut kogarder relation koto moko boye. Pesa position. So oza Gaulois te, komata warrior. En plus, na makambo ya boye, jamais okoleka oya ocréer désordre, parce que na concert wana ngai na banda eloko oyo, baartiste boyebaka eloko oyo, na baconcert eza kaka bafani na bino nde bayaka te. Bagaulois bayaka, bavillageois bayaka, baspiritas bayaka, bafani tout bayaka. Eza kaka te mposo toyebaka bafani. Héritier Watanabe wana bafani te. Pour finir, baseloko moko, concert ya Casino de Paris ya Fabregas Maestro ezalaki beaucoup plus critiqué. Bakritikaki yango. Biso to mpe toya d'accord ke eloko wana esimbaki nango te sur 100, topesaki 40. Mais Héritier Watanabe, moto na tembe, Gogane, voilà la musique intelligente, toyebi ke yo osalaka. Casino de Paris ezozela yo. Tika na makambo ya polémique, concentré na scène musicale, parce que Casino de Paris esimba to esimba te, papa, yebango ke Casino de Paris ezozela yo. Casino de Paris ezozela yo. Moninga kutu akenda te na bato te, mais quand même abetaki. Ata bobe ezalaki nango makele désordre, mais quand même abetaki. Sikoyo yo déjà visa ozwi, parce que okomi moto ya bamain blanche, toyebi biso nyonso. Visa ozwi, mais yebango ke la Casino de Paris ya Fabregas Maestro villageois ezozela yo. Il faut travailler dur pour ça. Et pour finir, nalobi na baspectateurs nyonso ya monde entier, notre événement est là, voilà, l'amitié. Notre événement est là le 21 septembre. Toto na pour que topesa Héritier Watanabe force. Topesa ye force, bendele ko ate ba spiritas to na wana. Voilà, je suis déjà arrivé à la fin de cette émission là. Je dis encore un grand merci à Bravo, tantôt Bravo, pour na makambo sala biso, et pourquoi pas mon boss Jonathan Mundele, big boss, et pourquoi pas à Fabrice Ngoma, le boss américain. Nazwe pembeni ya Martin le Bourgeois, Fabrice Ngoma, le boss américain. Pourquoi pas mon frère chéri Etekashi Punana, le musical, le styliste du monde. À mon frère Jedon Mimbo, l'entrepreneur. Voilà, on est là. Quant à vous, chers abonnés, abonnez-vous, likez, commentez et surtout partagez cette vidéo pour rien rater. Bye bye.